Bandeko, ba kidnappeurs ya basi bakangaki bazalaki 6. Ndeko Eliezer amoni 4. Balobi ke oyo Reda babimisaki ye. Bongo moko wana ake wapi? Bandeko, tozo kipe Reda wana, c'est vrai, faut to continuer ko kipe po pa na nga Reda akufa. Lokola kombo ya Reda esali problème, yango pe ndeko Eliezer akendaki, yango pe ezolobama. Mais ndeko Eliezer yango kaka a confirmer biso po amoni bango na misu boye, bayebisi ye bango pe kaka baza kuna oyo bakende kaka prison 4 4 kidnappeurs baza wana. Ndeko Eliezer atangi alobi 4 4 kidnappeurs baza kuna kaka Reda moto aza te. Mais eza bongo te ndeko Eliezer. Moko lisusu azozanga ya mwasi azali wapi? Mwa nzembo ya ba yanke etoka na sima tolanda emission. Na kelasi toyekolaki ba banki, ba pelire nionso se ndenge moko, allumette ezangaka te. Na kelasi toyekolaki makaya. Ba pelire nionso se ndenge moko, allumette ezangaka te. E General Kasongo okabela nga tize ona bonanga eh, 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 ona bonanga o General Kasongo bimisa big boat eh, ona bonanga eh, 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 ona bonanga O General Kasongo okimi kuna nini? Ona pakati e awa naza na ba mikokoli ba masta na nga o o o o o o Mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko botuna mokonzi ya ba mikokoli ya Tshikapa, le gamin de Tshikapa te, le kuru yaka de mikokoli mutu de Tshikapa. General Silvano Kasongo. Le Kuru, Kuru de Mikokoli Mutu de Tshikapa ayebisa biso mpo ye moto akangaki bango na makala kuna bayebi reda te bamona ye te bayebi ye kaka na tv bongo fi moko aza na kati ake wapi donc deux filles baza manquant bana basi mibale bazozanga moko kombo ne reda reda kombo ezolobama po big boy abimisaki na monoko mosusu wana big boy abimisi na monoko te pourquoi pourquoi? Pourquoi et pourquoi? Bandeko, likambo eza wana. Toloba o toloba te, tokoloba. Tenke se renseigne. Epa! Bandeko, papa oyo Kasongo ye moto akopi explication. Awa eza ba magistrat te. Bon, na bango mpe oyo basambisaki, oyo batiaki mwinda petrole. Surtout ye general faut apesa mpo ntango bazongi wana bazokende makala bazotya bango na camion. Ndeko Eliezer alobaki bien liboso batiaki bana mibali boye nsima babakisi bana mibali na bana mibali mpe alobi baza 22 4 lisusu bazozanga. Bandeko bobosanaka nombre te, bakanga 32 kidnappeurs. Sikoyo fo ba éclaircir biso baoyo baza ba innocent babimisi bango. Est-ce que eza likambo ya kobomba? Ya kobomba te. Lokola makambo elekaki mediatique ntango manque ezosalama na prison Makala, bandeko baye mpe koexplike biso manque yango mediatique. Moto mpe aye koexplike azali songisongi officiel. Ye kutu asongisongi te, aza moto atongaka officiel, mpo songisongi eza bato oyo babalolaka makambo, bakosaka makambo. Ye abaloli te, akosi te, ye fo tobenga ye tonger officiel. Ndeko Eliezer akei amoni, alobi en tout bana mibali baza 22, amoni bango 22 bana mibali bakinaper. Alors bandeko bango wana mpe bakei ndolo. Sikoyo obi amonaki bango, bango wana bakei ndolo, obi bayebisi ye bazalaki wana 22, bango wana bakei ndolo. Bana basi nde batikali kaka wana, bango mpe kaka nombre bayaki makala 4. Bandeko bomoni tonger na biso tongi tongi officiel oyo aza reconnu, aza mpe meilleur na bango lelo, mpe aza député, asali mpe parti politique na ye, mais mpo akoma président na ndoto wana mpe yango mabe te. Na vie faut koreve, eswaka nango mutu te. Mais kote kitongere, oui, akoza président ya batongere. Alobi verité ebimi susu médiatique. Ata bino moko sikoyo, ata bino moko, ata bokipaka bazoba te, bazoloba bokipe ata ngai mwa moke, boloba papa robot oza zoba, me tondimi yo, tokipe yo. Bino bokipaka kaka soki nalobi likambo moko, pasteur amoni yango bien wana, pasteur alobi na bino Nzambe alobelaka ata bato ya maboma wana, bino moko wana bondimeli ngai, me bondimaka mpe ata bino moko no. Oh, bongo soki pasteur alali na epongi, bokozela ti akolobaki ngai na ndimi. Bon, bango mpe balobaka ti bandimi, eh. Balobaka Nzambe alobaka ata na bato maboma wana, babwaki ngai lisusu na bato maboma, problème eza te. Me bino botala mpenza malamu ntango bazosala manka ya 4 personnes pa bana mibali, manka ya 2 filles pa bana basi. Nani akoexplike yango? Moto ya liboso, general lekuru lekuru lekuru. De mikokoli mutu de Tshikapa. Bandeko na biso ya Tshikapa, ba policiers ba mikokoli eza injure te. Botala bien na mitu na bino, boza ba mikokoli. Lokola na mitu na bino bozali ba mikokoli, moko moko aza mukokoli, moko babengaka mukoko, mukokoli mutu, faut kobakisa yango bien po mukokoli ekozala ya sali peka pe, alors mukokoli ya sali peka wana oloba te oh tomata na mutu nga nakitaka na se pampamba te mokokoli ya reda te ah, reda aza na suki mokokoli mutu eya mutu moko na ye moko chef na bino kason siko bino na pluriel ne boke bokomi mikokoli mutu boyoki botanga mosusu na chikapa bolobaka français na chiluba na, na chikapa bolobaka nini anglais bon français na anglais yango na explike bino heure oyo lingala nde boyokaka wana nayebi lingala bato to bayokaka donald trump ayokaka mwana kasi na ye abala oyo ya biso mboka revinio Mo general mais ye azali ya mokokoli mutu te na likolo nazoloba na mutu na sa mapeka na se ya mokokoli mutu na suki wana emission mpe suka wa ah, te to continuer bandeko explication fo ya 4 mibali wana soki baza ba innocent motema ekokita biso babimisi bango ah. mais soki bali ba kidnapper baza so ba chef bandeko sur 22 kidnapper wana batikali ti lelo boyebi mingi te boyebi kaka Anthony boyebi kaka fashion boyebi kaka big boy esili boyebi na moko wana esili 4 oyo azalaka mingi na bango na video baoyo batikali boyebi bango te boyebi mpe bavi na bango te boyebi bango kaka na foto oyo batiaki ya bakinape na bakombo na bango esili sikoyo so totie 26 boyebi mpe bango te boyebi na coiffeur oyo akwafaka eza kabakaba ye alobaki eza ne coiffeur babimisi ye so babimisi ye te ana prison sikoyo bandeko baoyo babimi so baza ba de plus dangereux boyebi te bokoti na danger mpo 4 wana so babimisi bakozala ba cousin propre ya general Silvano Kaso bakozala grand frère to petit frère ya Daniel Masaro to bakokozala ba cousin ya Patrick Muyaya to bakokozala leki ya vice ministre ya sante bandeko botala bien banda bakangamaki kinapinge matie lisusu bolanda mama oyo ta ya koloba pa ya ndeko elezere o kinapinge ekiti na mboka na biso mpo bino bozalaka kaka te non tozolanda na baimage tozomona bato bakinape tozomona lopango mobimba ezolela tozomona mama azolela bana sukoli bazonga classe tozomona ndeko na biso aza na congo journaliste azotiela biso bato bazokinape chaque jour moto wana bavandaka na congo eh. aza mpe na babone ebele na tiktok eh. ye mpe azotia bato bakinape bana mibali sikoyo mama wana ye. A te, to respecte police na biso, to respecte basoda na biso. Mais bien sûr to respecta bango. Kuna nde bazo respecte bango te. Bazofuta bango salaire te. Biso to respecta bango. Yango tozo respecte police. Yango na explique bandeko na biso le mikokoli mutu de Tshikapa baza ba game de Tshikapa te baza ba le mikokoli mitu de Tshikapa mais oyo batie chef na bango incapable ya kotia securite na ville ya Kinshasa abimi na zero point au contraire ye moko collaborateur chef ya gang ebongaki batie nde na Haïti ye aza chef ya gang tokobenge meme pas collaborateur Silvano Kasongo bazwi bamite ye wapi na Tshikapa na moto amite ye botali malamu eh. Soki nde president ye moko wana botala malamu te po president soki amite kuna eza nde po kuna bakate mutu soki aza coupable de soki aza fautif ah coupable pe ya langi ne o balangi ya bilobela boye ah kingwande ah bandeko bon kingwande eza langi na biso no aza fautif Fautif yango na lingala. Fautif eza lingala. Bon eza lingala. Eza créole, lingala oyo ya créole. Bandeko aza fautif. Soki aza fautif, batindi ye kuna bakate motu. Eh. Président Fatshi batindaki ye likofi na, na mokongo te obombeli likofi rien du tout. Soki azo tremble se mbuta polo kuna koma osala toilette na po bomoni ye moto akosaka alors le mikokoli mutu de Tshikapa sans ye Tshikapa ezalaki tranquille non le mikokoli mutu bobatela Tshikapa bien en plus boyeba bien na Tshikapa naza na ba cousin na nga propre makila na nga Eh bana tata mwasi na nga propre babimi na libumu na ye eh? Leki ya papa na nga donc ba cousin na nga na ba cousin baza kuna baluba mais bon bazaka ba cousin na nga babotama kuna bakola kuna bazalaka mpe kaka kuna mais baza parmi bino te bon so baza mpe parmi bino bamikokoli Problème eza kaka po mokonzi nde oyo akomi kuna ye nde problème mais entre bino le mikokoli mutu le tshikapa problème eza te toza ensemble tshikapa ata bolobaka anglais eza mboka na nga mpe kaka alors bozala mayele botuna mokokoli de tshikapa oyo aye kuna botuna ye makambo nga nalobi. Fille mosusu aza wapi? Na Reda pe aza wapi? 4 kidnappeurs mosusu raison nini ezali apia bino explication pourquoi bakenda prison makala te to ndeko Eliezer amoni bango te kuna bazalaka te kuna bakoma kaka 22 bana mibali etange bakangaki 26 bana basi bakangaki 6 kuna bakoma kaka 4 bapie explication boyoki le mikokoli di chikapa soki ape bino explication te bolongoli kaka bapepe te so bolongoli ye bape te atikali nde kaka mokokoli atikali nde kaka mokokoli ya pamba ye Ata bino boya ba mikokoli bosala neti bino bokomi na suki bolati perruque ya Koffi ou bien ya mwa muloto ya mobali ya mwa muloto mwa muloto hein? Ekokana nango na ya le grand mopao soki bozwi ye bokangi ye botie na boloko naye nalongoli bino perruque ya le grand mopao. Nalongoli bino ya mwa mulopo, natie bino perruque ya le King Fally Ipupa. Perruque wana nde moto eleki ba perruque tout na kitoko na original. Nabebisi emission ah te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.